à Nord Kivu. Ils ont s'attaqué mingi na population Hutu que je suis. Oh, nandenge ni wanambeli. Nakolobela likambo oyo nandenge. C'est là venu vous êtes victime. Non, eza makambo victime te. Eza makambo oyo il faut boka na biso ba fande la balo. La nuit de minuit à 3 heures du matin, à moins de 600 mètres. À moins de 600 mètres, il y a place, il y a EAC. Ba massacré ba. Basina bana. Plus de 15 personnes, 15 morts. Bazokota loyenge ya kokende élection. Nani ya ko élire bango. Soki na lo ba makambo ya élection. Na Ruchuru, pour votre information. Banani bazalaki enrôlé. Na Botami. Papa na ngaza Hutu, mama na ngaza Rega. Problème mususu. Soki na lobi ke naza Hutu ba pointaka ngadwa ke naza Rwandaise. Na koyebisa bango nga naza Rwandaise te. Soki bozolo ba ke nga naza Rwandaise. Donc, le territoire de Ruchuru appartient à Kagame. Bonjour Madame Beni. Bonjour chers journalistes. Madame Beni Nenze, vous allez moko yabai peuple congolais, moko yabai activiste, moko oyabai oyo balobelaka République démocratique du Congo. Si il s'agit de parler aux akawana bien placé à koyeba ko éclaircir ba imboka, qu'est-ce qui ne va pas, tout qu'est-ce qui ne va la Katia République démocratique du Congo. Tout le monde est venu dans la Congo la télévision, tout le monde analyse la maison de Kanakati Amboka Nabiso. Donc le dossier aussi du côté la sommet où il m'a dit que Nakati à Goma, qui sommet Goma, ils ont sommet dialogue intergénérationnel. Esangaki bana ntu ya Goma pona ko yikueba mainyi obaki ko pousser na pour luka kimia na kati ya partie est ya mboka na biso peut-être kubela susu ba massacre aussi ko salama na moins na 2 mois oyo ya massacre moko très calamiteuse. Au moment où nous sommes en train de parler, déjà plus de 100 morts, plus de 1000 morts, ils ont déjà enregistré dans 2 mois ou déjà, de juin, tina juillet. Tout le monde va analyser ensemble. Est-ce que c'est vrai des morts? Oh, bah, il y a beaucoup de gens qui sont solo. Tout ça, il y a le coup de parce qu'il y a beaucoup de gens qui déjà là. Oh, c'est quelqu'un qui est maï. Oh, ma solo est au bête manakati ya Goma. Mbote tous Madame Beni. Mbote papa journaliste. Mbote mingi. Mbote na ba union sobazolanda biso esika nyonso bozali. Peuple congolais na kati ya mboka na biso na étranger bino nyonso bolandaka biso na Congo Live TV. Na pesi bino nyonso mbote mingi. Merci beaucoup Madame Beni. Mbote ne siku koma na banyimboka to betana mai mbimo na kati ya Goma sommet ya intergénérationnel yo sama na kati ya Goma. Mais nini oyo mami kuna na kati ya sommet Madame Beni? Sommet intergénérationnel, sommet de Goma ya dialogue intergénérationnel ezalaki sommet moko organisé na Afrique ezalaki na Union africaine ezalaki pe soutenu na gouvernement na biso ezalaki soutenu pe na Cordaid on azo pesa ba partenaire wana merci par rapport ya appui na bango ya accompagnement ezalaki soutenu na EDA organisation ya munene o eza na Goma soutenu par Congo Détruit oyo pe ezo sala que kimia ezo bunda pona kimia na kati na mboka ezalaki pe soutenu par Rakoj Nord Kivu o tomona ki yango na bilili na ndenge nyonso ezalaki pe soutenu par le ministère de la jeunesse. Pourquoi sommet ya dialogue intergénérationnel na Goma? Sommet intergénérationnel ya Kinshasa eutaki koleka kasi ba utaki ko organiser yango ba lobby tokotikala na Kinshasa te tokende tina Goma. Pourquoi? Parce que makambo ezoleka nde na est makambo ezoleka na République démocratique du Congo eza na origine nango na kati na Goma na est ata eza na territoire ya Ruchuru mais faire partir na Nord Kivu. Yango sommet ya Goma ba invitaki biso nga nazalaki moko ya ba panéliste oyo bazalaki kosala na premier jour ya dialogue intergénérationnel. Panel na biso tozalaki kolobela sur la paix, la sécurité et la prévention des conflits. Dans le contexte par rapport il y a état de siège au Nord Kivu. Boyebi bino nyonso ke état de siège eza wana état de siège eza koloba nini?
état de siège c'est ça koloba que gouvernement to gouvernement nani ya Nord Kivu et outil et pas ya mutu civil ba pesi ba militaire po ba moni que problème ya makambo minduki problème ya déstabilisation problème ya ba vol mais armé problème ya insécurité problème ya ba groupe armé ezo persister na kati na est yango wana mokonzi ya mboka azwaki décision wana ya koloba na ba parlementaire batia période ya état de siège toya komona tolobelaka yango mingi na kati na ba émission oyo eutaki koleka mikolo nyonso tolobelaka likambo ya état de siège kasi elingaki bato bafanda jeune bafanda bapapa bafanda bamama bafanda politique bafanda tolobela likambo ya insécurité tolobela likambo ya paix sécurité na kati na Nord Kivu en général. Alors dialogue intergénérationnel ezalaki na objectif moko ezalaki nini ya kofandisa ba représentant nyonso ya ba communauté o ya ba tribu o tokoki koyeba ke na kati na Nord Kivu toza lokola na 6 représentations ya peuple ya ba tribu oyo eza na Nord Kivu en grande majorité o ba autochtone tolobaka ya Nord Kivu toza na peuple Hutu, toza na peuple Nande, toza na peuple Unde, toza na peuple Tembo, toza na peuple Nyanga, toza na peuple Tutsi. Eza ba peuple oyo bazaba autochtone ba fanda. Peuple Tutsi ezali oyo Mobutu na tangu bato non ebanda na Mobutu te. Ebanda na tangu ya kokata mboka ya Congo Belge. Tango baye kokata ba limite na biso parce qu'il faut toyebaka histoire yango tango bakata mboka na biso ezalaki na peuple o bazalaki bakota na kati na Masisi bazalaka na Masisi kala ezalaki peuple tout ezalaki kofanda kakuna kala alors peuple wana tango bakati Belge alobi nini apesi période oyo bato baza kotoyo balingi batikala na Congo to ba misusu oyo balingi bakende kote mususu na Rwanda to na ba mboka ya ba périphérie ya nani ya ba limitrophe ezakaka na partie est te parce que na kati na mboka na biso ya Congo bakabola toza na 9 voisins na ba 9 voisins wana toza na peuple oyo eza na kati na Congo to eza na mboka ya mopaya mususu na ba pays limitrophe yango wana eza na peuple Tutsi oyo ezalaki na kati na Congo oyo ezalaka depuis kala ya koloba te likambo ko confondre na peuple oyo tobengi Banyamulenge oyo bayaka après Banyamulenge eza likambo mususu tozabe na peuple Tutsi na mboka na biso bavanda kala ezalaka na peuple Tutsi oyo bayaka kala oyo bazalaka kala azo exister tilelo ba exister tilelo baza parmi ba autochtones baza parmi composition ya population ya Nord Kivu. Alors, il fallait que na dialogue wana objectif il fallait que batu ba fanda ba communauté nyonso wana ba jeune ba yana ba lacune na bango ko poser ba question na ba sage oyo ba yebisa biso likambu songolo pakala oyo ezo déstabiliser Nord Kivu ba papa ba pesa biso likambu ya histoire yango wana nga na intervention na ngai na yebaki kolobela makambu ya histoire parce que na kati na Congo na kati na ba problème tozolekela lelo toza na problème ya histoire ya koyeba banani nde bazali na kati na Congo toyeba ke toza na kolokola na 400 tribus na kati na mboka na biso est-ce que toyebi na mboka na biso ke eza parmi les richesses de ce pays et que na Nord Kivu toza na 6 tribus déjà 6 tribus na Congo toza na 6 tribus na 6 tribus wana. C'est vrai, aujourd'hui, na kati na Nord Kivu tokomona population chi de Bukavu, mais bazoya, mais oyo bazaba autochtone ba yebani déjà. Mais il fallait batuba fanda, historiquement par là. Na koki kolobatenga naza peuple Hutu. Ya territoire ya Rutshuru, na territoire ya Rutshuru toza na Rutshuru, toza na Bwito, toza pe na Masisi, toza na Kale na kati ya Bukavu. Population Hutu. Population Hutu, il faut na yeba nano ba origine na biso, mwami na biso otobengaka bokoko. Il faut na yeba bokoko na ngai. Soki nazo kende na Butembo, eza déjà territoire ya Nande, ya Banande.
na territoire wana na banande na Butembo il faut na kende soki na ke kuna il faut na se présenter et pas ya bokoko et pas ya mwami pona nini na se présenter kuna pour que na yeba etamboli ya kuna ezalaka nini elobeli ya kuna ezalaka nini coutume ya kuna ezalaka nini par là vous voulez dire que par là je veux dire quoi problème oyo ezozala ke des fois tozo manquer ndenge nini ya ko sangana c'est parce que toyebani te monguna aizo kota na kati na mboka na biso kokotesa biso makambo ya tribalisme tozo kota na système ya tribalisme na mboka na biso po toyebani te parce que soki toyebani il faut tozala na fierté. Il y a à chaque fois que je peux me croiser, que ce soit à Kinshasa, que ce soit en dehors de Kinshasa, que ce soit en dehors du pays, quand je me croise avec un autre Congolais, que je sois à mesure, à la mesure à couper sa nambote na moninga nanga Congolais à se présenter, na lobake non, naza moi na mboka, na territoire ya Rutshuru et pas ya moi Mindeze. Moninga pe akoyeba directement, oyaza Congomani. Ngai naza Congomani ya territoire ya telle place mutu ya moi minanga boye et pas na bino boye biso nyonso tosali nini fierté ya Congo pona nini lelo soki na lobi nakota kaka likambo ya est sur ce qui est insécurité lelo tozobunda oyo nani Rwanda azoloba keno mabele na ye eza na kote na biso mabele oyo azokoloba eza na kote na biso eza mabele nini eza mabele ya Rutshuru na Rutshuru esika toza na limite presque na ye pe na Uganda na Rutshuru toza na limite na ye nde toza na limite na ye na kote ya Rumangabo toza na limite na ye na kati ya park toza na limite na ye komata ti Goma biso nyonso toyebi mais soki tozongeli lisolo tozongeli histoire eza koloba nini Rwanda tangu roi belge akata mabele wana ezala Rwengeri ezala Gisenyi ezala esika zoloba wana ezalaka partie ya Congo donc nazongela ka ndenge ba historien bazoloba biso nde tolingaki to senga mabele na Rwanda mais biso tozo senga mabele te toza na besoin de ya kimia au côté na biso dialogue intergénérationnel wana ezalaki na objectif ya munene makasi ya kosangisa peuple pour que peuple bayeba en tant que de jeunes quelle est la part de la jeunesse pour que l'impact de la paix soit visible parce que jeunesse il y a Nord Kivu toutes les tribus confondues toza fatigué na makambu oyo akoboma bato toza vraiment fatigué na makambu oyo tokota likambu ya oyo tozolobela lelo massacre. Mais oui, voilà, là nous allons au côté de Cameroun. Cela veut dire sommet à union, dialogue intergénérationnel juste pour que pour concrétiser Imboka, tout ça na la bomoko, na bolingo, pour battre ennemi. Ezalaki kaka pona wana tenga na lobby par rapport à panel na ngai. Par rapport à panel na biso ezalaki sur la paix, la sécurité et la prévention des conflits. Parce que jamais tokoki ko prévenir ba conflit sans que to yebana. Au moni soko za na conflit na moto. Il faut yebara si na conflit oyo uti wapi. Likambo oyo ezo sala kenga na moninga to bebana ezali wapi. Parce que tokoki ko loba jamais tozo luka kimia sans que to yeba origine ya bitumba na biso eza wapi. Alors il fallait to yeba tozongela histoire. Poto yeba origine ya problème o ezozala na Nord Kivu ezali wapi. Merci beaucoup Madame Bénigne Ndengo Siko Clarisse Bayimboka concernant sommet à interdialogue générationnel. Tobeta maïsu kota na massacre o Bayimboka baza kozela massacre o sama na kati na quelques territoires mais tobendeka na territoire ya Rutshuru au massacre déjà comme déjà quoi tamé déjà plus de 1000 morts déjà dans 2 mois. Qu'est-ce que cela veut dire par là mon amboketa que toyebi keta des sièges zali kuna force et ces ali pe kuna mais qu'est-ce qui ne va pas mon amboka pour l'instant Madame Bénigne? Mon frère, mboka na biso o tozolinga koloba te. Bitakwira autaki kolobela yango. Ba mboka mususu bazolobela yango. Jour moko na utaka koloba awa na lobi. Totika kotia likambo ya balkanisation lokola tabou
mais il fallait que le gouvernement ait organisé table ronde, conférence, likambu ya balkanisation. Parce que oyo nga nazo mona, oyo nga nazo vivre na kati na territoire ya Rutshuru, mon frère na kolobake eza balkanisation oyo ezo kende kosali. Pardon madame Béni. Eza balkanisation oyo ezo kende kosalema oyo bazo linga kolobate. Na ndenge nini? Na ndenge nini zazo lobela yango mon frère. Lelo toza na territoire ya Rutshuru. Oyo nakoki kolobake batu bazo kufa lokola banzinzi. À part massacre ya Kishishe, oyo to monaki plus de 120 morts. Oba kufaka na journée moko. Lelo depuis le 5 juin, depuis le 26 juin, nakati na territoire kaka ya Rutshuru, na siteleo ba village. Village ya Ruvumu, village ya Ruseke, village ya Rugari, village ya Kisharu, village ya Kishishe, village ya Kisiro, non, Rusiro, village ya Bambo, village ya Bugushu, village ya Bukombo. Eza ba village oyo, EAC eza na contrôle. Eza ba village lokola oyo, Bukombo na Bugushu eza ba village ya Tongo. Esika EAC ya ba Soudanais na ba Kenya bazali na contrôle place wana. Mais ndenge nini M23 azo massacré peuple na kati na ba village wana à quelques mètres. Eza na oyo ya massacre ya les 5 na les 4 dans le 5 juillet, la nuit de minuit à 3 heures du matin, à moins de 600 mètres. À moins de 600 mètres, il y a place, il y a EAC. Ba massacré batu. Basina bana. Plus de 15 personnes, 15 morts, 7 femmes violentées et des enfants. EAC zala ki place wana. Nanzela pe ya kokima ya M23, ba leki liboso ya EAC. Alors, mon frère. Sans réponse. Sans réponse. Mais oya koka mwape kisasa balobi pe elo côté likambo wana. Gouvernement elobi pe elo côté likambo wana. Nde nazoloba. OK. Lelo ba e politique ba komi système batu nyonso ba komi à l'alerte. Ya kokende ba élection. Que ce soit les députés du Nord Kivu. Que ce soit les députés ya ba territoire ya Rutshuru, Masisi, Kalehe. Ba oyo ba yebi ke bandeko na bango bazo bomama, ba oyo ba yebi ke ba peuple oyo ba pona bango bazo bomama, bazo kota loyenge ya kokende élection. Nani ya ko élire bango soki na lo ba makambo ya élection na Rutshuru? Pour votre information, banani bazalaki enrôlé na Rutshuru. Pour votre information, bana batanga kité na Bunagana inane, bana batanga kité na Rutshuru centre 2 ans, bana batanga kité. Lelo tozo kende 3e année oyo. Tozo mi poser question nga nazo tuna na gouvernement. Est-ce que bana bakotanga? Ponga na yebisa bino. Ezo pesa nga pasi na motema. Comment na peuple congolais toza ba ignorant makasi. Nga nazo lobela ke makambu oyo ya Nord Kivu ezo s'attaquer mingi na population Hutu que je suis. Oh, nandenge ni wanambeli. Nakolobela likambo oyo nandenge. C'est l'avenir, vous êtes victime. Non, eza makambo ya victime te. Eza makambo oyo il faut mboka na biso ba fandela balobela. Batala na mozindo. Kotala ngo na mozindo na ndenge nini. On se rappelé lisolo moko oyo ezalaki ke ba Hutu bazalaka na Congo, ba Hutu bazalaka na Rwanda. Solo lokuta. Nyo doa na histoire madame Béni. Ya solo. Ngana kondimango ya solo. Parce que doa na histoire. Parce que olobaki ya osilipe oloba ke les tout type ya Congo pe bali. OK. Ou tout pe ya Congo pe bali. Lokola teke ya Congo bazali na teke ya Congo pembeni bazali. Mais likambu moko oyo esalanga pasi makasi eza nini? Nakolobango atanke mwasi. Oyebi ngai na botami. Papa na ngaza Hutu, mama na ngaza Rega.
Vous comprenez? Hein? Maman nanga aboti pe mwana mususu na Nande. Donc grande sœur oda tikelinga mabele, aza peuple Nande, aza et tribu Nande. Vous comprenez? Hein? Biso nyonso bato ya wapi ya Nord Kivu. À un moment donné de l'histoire, peuple rwandais, en particulier, na kolobande na mozindo, rwandais nyonso te, mais Kagame na politique na ye. Kagame na politique na ye pour akota na Congo. Azalaki na besoin ya peuple Hutu. Pourquoi azalaki na besoin ya peuple Hutu? Parce que toza na langue moko. Ya ye babengi na côté na ye Kinyarwanda. Ya côté na biso babengi Kihutu. Parce que na ba oyo baza ba Hutu ya Burundi. Même langue balobaka yango balobi Kihutu. Mais à un moment donné, na période de RCD zalaki mouvement moko oyo ezalaki loko yango nde na bengaka koko ya M23. Na période de RCD ezalaki nini? La rwandophonie. Do utaki koloba batu nyonso balobaki na est baza ba rwandais. Pourquoi? Parce que ezana Kinyarwanda na Kihutu soki batu bazo loba okanisa kaka munoko moko. Mais ngana pesa yo ke soki okoti na ba village na biso. Ngana za mutu ajomba. Na mutu ya Chengerero, na mutu ya nani ya Busanza. Soki bazoloba, on remonte que on comprendre déjà oyaza à telle place, oyaza à telle place, oyaza à telle place. Et ça parmi ba richesse na biso. Langue, et ça parmi ba richesse na biso. Mais politiquement par là, tangu makambu ya M23 eye ko lamuka. Nazo sala lokola kosutuka ya komona ke peuple congolais atana kisasa awa atana ba makambu mususu soko lobi koza peuple Hutu ngana zalaka na problème mususu soki na lobi ke naza Hutu ba pointaka ngadwa ke naza rwandaise na koyebisa bango ngana za rwandaise te soki bozolo ba ke ngana za rwandaise. Donc le territoire de Rutshuru appartient à Kagame. Donc bo pesi raison ya koloba ke mabele wana ezali ya ye to yebaka lisolo ya mboka na biso. Toyebaka banani bazalaka na mboka na biso pour que communauté internationale ekotaka makambo oyo te. Objectif ya Rwanda ezanini ngana pesa bino lisolo lelo soki ngai peuple Hutu na bandeko na ngai ya mibali tozo boya kosangana na Rwanda kosangana na Kagame, jamais balkanisation ekozalaka parce que toyebi toza ba imboka. Roi na biso mwa mindeze biso tobenga kena Swahili mwa mindeze atamboli na ba roi Belgique yebi lisolo oyo nazo betela bino azo lakisa ba limite azo lakisa ba village ba o ba pesi kombo ya Nord Kivu eza ba Hutu Ikivu ba o ba pesi kombo ya Lac Kivu et puis bolo ba ke baza ba Rwandais pendant na ben ko même comme yelowi ba pesi kombo ya place ya Nord Kivu. Mundele atiango na français atiango Kivu ezalaki Ikivu na Kihutu. Oyo tobengaka Nyiragongo. Oyo tobengaka Sabinyo. Eza Sabinyo les dents hein. Donc batu ba pesi ba montagne wana ba kombo eza ba autochtone banani ba Hutu. Et dans l'encyclopédie belge, dans l'encyclopédie belge, commis bien le territoire du nord de Rutshuru, le territoire de Bahutu. Toza ba Bantu, ba pire Bantu. Et puis, ba massacre aux Salema. Ce qui n'attendait la bino ba combo ya massacre au Salema le 15 au 16 juillet. De nos frères qui sont morts sont le 12 août. Ce sont des Hutus. Eza na Nande te na kati, eza na Unde te na kati, eza na Tembo te na kati. Eza kaka peuple Hutu. Pourquoi? Pourquoi? Et le gouvernement s'était. Et le gouvernement fait semblant. Comme si il ne connaît pas l'histoire. Et ce qui se passe aujourd'hui, la communauté internationale connaît les racines et les souches. Nazolo bango neti mwasi oyebi pona nini? Biso ba mama tozalaka na nani te
na on a lobaka moi c'est ezalaka na église te moi c'est ezalaka na tribu te pona nini lelo nakobota nakoki kokende kobala na batetela nakoki kokende kobala na bakamerounais nakoki kokende kobala mwasi ya memaka zemi mwasi nde nyos mais lelo nazoloba pona bana na biso oyo bazokufa tozalaki na Beni na Lubero na Butembo lelo tokomi Ruchuru ezoyinda mais mutu akoloba aza te totala na ba instance lelo politique ba utu baza combien na gouvernement oyo etombwamaki depuis 1960 ba utu bazalaki na kati mais lelo président de la République atie bango na sima. On se pose la question lelo na ba territoire na biso na Ruchuru bazo tia ba yemo temi tribalisme nazoloba makambo ya tribalisme wana oyo bazo kotisa bato pona nini omoni ndanga na lobelaka awa tozongelaka histoire na yeba muyaka origine na ye eza wapi peuple wana eza ndenge nini puke ngana fanda na muyaka soki naza na mukongo na yeba bakongo bazalaka telle place na telle place puke na fanda na ye tozala elongo parce que soki batu baza na poto balobalaka nini nakeye pa ndeko nanga congolais ezalaka te nakeye pa ndeko nanga muyaka nakeye pa ndeko nanga tele ezalaka nakeye pa ndeko nanga congolais tozala ba congolais to bunda pona ba mboka na biso ekolo na biso to tika parce que toza omoni lelo tribalisme tozo pesa ngo valeur alors que mérité te na kati na mboka na biso parce que toza plus de 400 tribus biso eza fierté pape alobelaka ngoko que richesse ya motuya ya valeur makasi na Congo ezali nini ezali peuple alors soki biso ba congolais tozo comprendre te que biso nde valeur ya motuya ya Congo tokofanda na bato ebele te tokofanda na Cameroun te parce que ba Camerounais baza na combien de peuple mais est-ce que toyoka kabango ke bazolo ba batel na batel mais ya biso nde ezobeta ezobekende sango totika babuzoba wana parce que batu bakufi oyebisaki ngawa otangi kuna balobi 970 combien 976 morts batendre déjà 1000 déjà batendre déjà 1000 morts 1000 morts mon frère na espace il y a 2 mois tobanda le 26 juin il y a eu autant de morts le 4 et le 5 juillet il y a eu autant de morts aujourd'hui le 15 et le 16 il y a eu autant de morts na kati na Tongo na village ya Bukombo vraiment mon frère et des morts depuis le 15 lelo na yoki ata message mon côté ya chef de l'État to ya mutu mususu ya koloba par rapport ya bato bakufi kuna donc silence total Kinshasa alors wana koloba nini mon frère balkanisation ezate na ba village mususu oyo eza sous EAC oyo bandeko na biso ba mususu baza kuna terrorisé comme pas possible alors que EAC ezali place wana M23 zo sala makambo na bango tolobia o makambo ya état de siège gouvernement eko makakuna eza na kati na mboka ezokende ba élection te tomoni que élection ya année oyo eza vraiment une urgence. Est-ce que pour qu'il y ait la paix dans notre pays il fallait les élections? Merci beaucoup, madame. Il fallait d'abord instaurer la paix. Merci beaucoup, madame Béni. Merci. Vous avez très vraiment à l'auteur, na Octave Makassi. Je pense qu'il y aura deuxième volume, il y a une émission pour éclaircir sur Baïmboka par rapport à la situation sur les quatre parties est et en Bornabiso. Madame Béni, mais Baïbato pour ton monaté. Message ni ko connaissez pas na bango madame Béni. Message on a lancé na peuple congolais au Tozali. Peuple congolais na kotika la jamais koloba yango. Tozongela histoire na biso. Mboka eza ya ngai na yo. Nalobaka lisusu Kagame aza commissionnaire na kati na makambo oyo. Kagame aza commissionnaire na kati na bitumba oyo. Commissionnaire ya nini? Soki este ezo inda eza par rapport ya ba sous-sol na ye. Sous-sol oyo eza ya Congolais ngai na yo. Ozala mutu ya nord, ozala mutu ya sud, ozala mutu ya est, chebiso ozala mutu ya ouest. Ezali ya biso.
Alors to kota te makambo ya tribalisme on a bandi komona bande konanga ya kwa muto bazo kota bateke na bayaka ko bomana na lobelaka yango mikolo nyoso to yebi makambo wana te. Alors nga nazo benga biso na unité nationale. Unité nationale oyo Mobutu azalaki ko bundela kala wana oya koloba tata bo moko mama bo moko ekolo bo moko hymne national moko. Parce que ce qui les lotos kota ba fanatique oya koloba makambo tribalisme. Tribalisme eza na place na mboka na biso te potoza ebele. Mais ce qui totali mutu na mutu oya kolanda ngai alimbola atala pays limitrophe origine na ye auti wapi. Pour que to sala 400 tribus to uti wapi biso nyos. To zabatu nini. Parce que lelo soki tozoloba ngana kolobela pygmée. Pygmée oyo lelo to mona kayata na ba instance politique te na mona ata député ya pygmée te. Na mona ata ministre ya pygmée te. Mais biso moko awa tozo bundana. Totala likambo oyo to yana kimia na kati na mboka na biso. Merci beaucoup Madame Béni pour la suggestion bozo ndenge nini. Pour na ba suggestion, pour na ba remarque, pour na ma contribution nyonso. Je suis sur le 089 16 54 706. Comprenez WhatsApp, mon émotion. Wana WhatsApp. OK. Merci beaucoup Madame Béni. Merci beaucoup. Merci.